Toyembela mpe papa chéri ata na suka. Papa chéri ya suka, oui. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa chéri. Nina Dama. JB Mpiana. Sulutani. Sulutani, mama mufute. En tout cas, wana aza icône ya mboka na biso, grand star ya mboka na biso, toza ko obligé ya ya kosepelisa ye. En tout cas, merci beaucoup. Oui, merci beaucoup tolingaka bino mingi. David Menga, tokutani mbala nsima. Bye bye. Phénomène mosinzo mpo na nga eza jalousie. Et puis non seulement jalousie, eza envie. Donc nde eza boye, soki moto abotama na nketo, moto ya mabe, moto mosusu ekozala kozala camarade, kazala camarade no, bovanda 5 ans, na 5 ans na nyonso alingako te, oyebi, boliaka, bosekaka, alingaka yo te, alingako te. Pourquoi? Amonaka makambo nyonso to bien, yo ozwaka kaka. Makinisi oyo tosalaka. Apesaka bato bana eza nzambe. Sara, ata moto apesaka bato bana eza Nzambe, toboyi te. Mabe chaque jour eza malili. Apeso na bino koma nazonga na point fi oyo wana. Tosalaka. Atika kaka. Mama, oyo nyonso Tosala mabe chaque jour, makinisi oyo balingisa nyonso bango. tosala na mokili, oyo nyonso tosalema na se, futama na se, futama likolo te. Ocomprendre? Okokelela mpe pa Nzambe mpe oboti te vi na yo mobimba mpo sala motu moko mabe. Bonjour, bonsoir, très cher internet. Bonjour, bonsoir. Na téléspectateurs nyonso balandaka Flore Makinisi TV et pourquoi pas aussi à Sarah Tola TV. Tokenda nango bokangi na yebisaka bino babi lelo tobeta lisolo. Lisolo yango lo toyeli bino, toyebisaki bino mambo ekotikala bongo, basujet ekotikala bongo, émission ekotikala bongo. Wana mwa likambo no, mwa lisolo na yo, obengi Flore Makinisi, tobengi Sarah Tola, tokoya tokozwa solution awa na plateau. Merci beaucoup. Avant na banda, na kozala ingrat te kani nayebisaka bino, napesa no équipe technique na ngambo te. Derrière la caméra, je suis avec David Menga, pourquoi pas aussi Yannick Yura, Dieu merci Ndombasi. Oza tellement ebele, napesi bino ba gros bisous et nazo profiter mpona kosouhaiter joyeux anniversaire à mon bébé Bilson Piana. Babi Bilson Piana, mwana ya nsuka ya famille Kalonji, ya Bikiton Kalonji, babi héritier du trône, hein, ya famille Kalonji. Happy birthday to you. Pourquoi pas aussi na bato nyonso balinga Flore Makinisi. Lelo mpe babi papa chéri abotami, mobali ya pembe na papa chéri, moto ya abotami lelo, tosouhaiter mon bon anniversaire. Pourquoi pas aussi élève du maître Amine Affilé, mon papa. En tout cas, des gros bisous à toi. Ça m'a je dois tellement ebele bana monde entier, bana mokili mobimba. Lelo toza mwana lisolo ya kobeta, lisolo tokobeta, titre yango eza mosinzo ya na bena. Kozala nga moko te, kandi tomesala toujours kopesa bino mosala ya kitoko awa na plateau na ngai. Naza na deux personnes, babi bachroniqueuse mpe basala mosala kitoko mpona bana ya mboka. Na droite na ngai, je suis avec Sarah Tola, babi mwasi ya mbiji nyonso mbinga elesi à côté na droite na nga. Et puis na gauche na nga, je suis avec Nancy Kasongomandwa, la fille ya papa. Babi ya biso okenda mboka bongo sans problème, sans rancune. Awa tozalaka bongo, équipe oyo babougeaka yango te, tema tosololaka bien, faut tomonisa yango mpe na miso ya bato. Merci beaucoup. Nakenda na kopesa oyo aza na droite na nga, Sarah Tola. Bonjour Sarah Tola, boni? Bonjour Flore Makinisi. Santé, ça va très bien. Oui, merci. Bato olanda yo, bana monde entier abakuku na yo, tobanda. Ouais, bambote na nga na Amelia Mweba, motema ya Orlando Domingos. Namoni maman Jenny Beta, l'industriel, mwasi ya pembe. Oncle Oscar Leta na Mushinga, bambote na yo, bambote na président Charles Taboye. Et bambote pe na maman Michelina Azuka. Des coucou à toi. Héritier Kiaba, motema pe ya chéri. Oui, merci beaucoup Héritier Kiaba, motema chéri. Oh, j'aime bien ntango alobaka kombo wana, namona kombo ozala kitoko makasi. Bangana nasepela nango Kasi mingi. mwasi ntango mobali te, Héritier Kiaba. Motema ya chéri. Merci beaucoup. De gros bisous à vous. Vraiment kitoko na mona ngote mais en plus ça occasion na mona bien la photo wata. Bon te ça to. Et merci beaucoup na gauche na je suis avec Mansika son moment doit Babi métis noir donc il bon Samantha Ifoji, maman bonheur la fille à papa. Bonjour Nasika son bonne santé. Bonjour Flore Makinisi, bonjour na internaute nyonso nazwa temps ya kolanda émission. On a banani. Voilà, tout d'abord je vais bien, santé ça va. Dans Nzambe to vivre malgré corona tout ça là mais Dieu nous fait grâce, toza en vie donc oyo oza na bato bakufi et puis heureux anniversaire na bato baofete anniversaire lelo, notamment na papa chéri JB Mpiana, heureux anniversaire à toi. Pourquoi pas à notre bébé Wilson Kalonji en tout cas. Piana. Heureux anniversaire à toi Wilson Piana. De gros bisous à toi là où tu es ainsi qu'à tes parents quoi. Voilà. Ba coucou na bato nyonso balingaka. Oui, Nathalie Kalonji, ma bonheur, et lui qui donne Kalonji, oui, puis mon kitoko, en tout cas, bah, yokana, talaka couple, babi couple là, canon. Te me babi. Merci. Musicien, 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 musicien te, bon, moto nyonso to na vie, un homme surtout, pour avancer plus rapidement, pour ozala à l'aise na vie, faut être responsable. Bien sûr. Déjà félicitations na de Clinton, couple Kalonji. Kalonji. Mais nyonso pe te bazala responsable, Sarah Tola. C'est ça, hein, mais nga mina na félicitaka Nathalie Kalonji na mobali na ye, ba félicitation na bango. Oui, merci beaucoup. Autant déjà émission, j'espère que comme lié, ben le monde entier, quand il aime ça bino sikoyo, on a dit lelo toza na sujet na biso mosinzo. Na sujet wana tobeta moi histoire mo beaucoup biso na bino, toza pena hein, toza pena temps ya ko débattre ya ko sola na plateau puis ya ko pesa pe solution babi lelo monde lelo omona copine moko ozalaka na ye, ndeko moko ozalaka na famille mais lobi kuna asali yo mabe. Voire même mobali oyo vivant na ye, ndeko na yo moko propre azotiela oliaka abima na mobali na yo, soit camarade moko tobengaka meilleur ami, copine, mais lobi ka ye wana akomimana na yo. Mais tokobeta mwa histoire moko mpe lelo esala bi mpe plaisir po tozala connecté biso nyonso tout. Mais na kopose avant nakende na histoire wana na baquestion na kopose bandeko nanga baza na plateau, na kozala na Sarah Tola. Sarah Tola, est ce que oyebi nkombo ya phénomène mosinzo? Ouais, Wana bien sûr. mosinzo. Yango wana mosinzo, nayebi phénomène mosinzo et c'est ekomela mpenga na vie. Oui, c'est comment mpe na vie. Ouais, ekomelanga deya na vie. Master mo abetanga mosinzo te mais asunganga nde na liwa eyarrivaka, ouais. Ça arrive. Siko ntango omona oyo ovandaka pene, oyoki mpena motu moko ozala na ye bien, opasa babon moment son, après lobi asala eloko lokola mosinzo. Osala to ndenge oyoka balobaka e nga mpe nanga mobali na nga, camarade na nga nabetanga mosinzo, ya na nga nabetanga mosinzo, leki na nga nabetanga mosinzo. Ntango ovandaka pene otalaka bato nde balobaka mosinzo babetaka mpe bato, ntango mpe ekomela mpe yo osaka to oyebisaka osanta yango ndenge nini, osantaka yango ndenge nini ti lelo? Non, mais nga na trouve yango normal, hein, namona yango normal, namona yango normal parce que dans la vie il y a des complexes. Faut oyeba yango, moto mosusu amonaka Sara Tola aka na voiture, Sara Tola aza boye, Sara Tola aza boye, Sara Tola aza boye, ah, nga mpe natya nanga motu seki mobali ne wana asimbake bien. Donc mpo na ye ayebi ke Sara Tola ndenge na seki mobali nini moto asimbake bien, atie motu kotia, atie motu boye, azeli na libulu. Nzoka Sara Tola banda vivre na baeffort personnel na ye. Sara Tola asalaka bacope na ye, Sara Tola asalaka baaffaire na ye. Donc yo bula yeke soki oyo otie motu wana, otie mpe motu nga na mobali mpe libala ekufi, yo ozwi mpe mobali, osala ata un mois te, obwakisi, aza na eloko te. Ozo comprendre? Donc olukaki kaka obeta mosinzo, olandaki bien matériel, donc oenviaki vie Sara vivaka, avivaka obi te seke mobali nde moto asalaka boye. Ok, vraie version eza yango te parce que babi na bafoyer basecret eza, na bacouple na basecret eza. Parce que oyo otali kaka seke jone wa makambo, obeti mosinzo, récupérer jo un to récupérer jo boye, banda le premier ti le 30 ka yo moto osala dépense te, koseke tokabwana na biso. Mais Sara to balobaka mosinzo ezalaka esprit moko mabe, ezalaka mwa esprit moko diabolique elataka moto. Po motu normal oyo bolia na ebomela na jamais kokota na terrain eloko lokola mobali oyebi ke non, azalaka jwa copine na ngai, azalaka jwa te soki azalaka déjà lobi osali obeti ye mosinzo. Donc nde eza boye, soki moto abotama na nketo moto ya mabe, moto mosusu ekozala kozala camarade, azala camarade no, bovanda 5 ans, na 5 ans na nyonso alingako te, oyebi, boliaka, bosekaka, alingaka yo te, alingako te. Pourquoi? Amonaka makambo nyonso to bien, yo ozwaka kaka, ye azwaka te. Tali balobatelaka esprit mabe nango, esprit mabe te, yango naturel. Ya naturel. Ata boye ande nini azwaka te, ka Flore alataka bien, nini ka Flore bama, po moto mosusu akoyina, abomi yo kaka mpona nde ochangeaka bamanete no. Bon, Flore ka ye kanda azala na bamanete, ka Flore nde barelation na bajoueur, ka Flore nde barelation na bato minene, na barelation na oyo azokela ngo nketo. Donc ça montre que eza eloko moko te tobanda koencourage ke eza esprit mabe. Ngai eza esprit mabe te. Sikozaka tola ntango oviva na mobala motu, bien dit que non, ozwi mobala ngo bakomi ya yo, lobi mpenza masundi abali yo, yo moko ntango ozomona copine wana ke nabeta copine mosinzo, oyebisanga na oza na culpabilité te na yo moko ke ah, eloko nazwi eza yanga te? Bato basila soni baza, baza na bango. Lobi mpe akobebana mpe na mobali yango wana botolaki yo, azala mpe na courage oyo oluka apesi yo mpe mbote. Bazali. Merci beaucoup. Wana eza avis ya Sara Tola. Tokende yango malembe malembe, kandi na esi molo molo po tocomprendre ensemble avec vous. En tout cas, yo osepela na émission oyo, banumero eza wana, appele, benga. Soki baremarque ezali, benga biso. En tout cas, tokozala na kaka mpona bino. Toza na bahistoire tona kobeta. Yo mpe oza na histoire na yo, moni ke esala mpasi, banumero eza wana, benga, benga. Tozala vraiment na plateau, tona koleka tout moment po tozwaka basolution. Merci beaucoup. Nasika Songo à ma gauche, toloba bien awa phénomène mosinzo. Nancy Kasongo, membre, une copine, une sœur, une petite sœur ya famille to ndeko moko boye bozala na ye, bobanda na ye, et puis lobi kaka ndeko wana alingi mobali na yo. Explique nous un peu d'abord avant tokende wana, phénomène mosinzo wana ezalaka dû ya quoi? Eutaka nanu ndenge nini mpo motu moninga abule abotola mobali? Donc eloko olingaka. Déjà, phénomène mosinzo mpo na nga eza jalousie. Et puis non seulement jalousie, eza envie. Pourquoi je dis ça? Parce que quand nde tola uti oloba, tu sais, eza na barelation mosusu oyo ozwa envie yango. Babi place mai etangaka na ndako oyo ovanda te, moyeba eza te. Nakoyebake place wana mai etanga, faut luka okota oyeba. Alors faut luka mpe moyen nini ope ya okotela, tu vois. Eza te ke okotela na ndenge aki moyibi mpo comprendre ke place oyo mai etangaka. Alors, pour dire que premièrement, je parle de l'envie. Ozo envie mobali ya moninga to mwasi ya moninga, ekomi opesa yo baposa wana ya koluka ozala mpe na moto wana, oluka kocomprendre, oluka, comment je peux dire, alinga ezala mpe ya moment compliqué. Donc ovivre mpe oyo moninga azovivre na mobali wana. Alors quand tu as envie ça, oyebi te baméfaits nango, oyebi te makambo nini oyo avivaka na relation wana. Oyo ozo envie mpo monika physique, oyebi te physique ya mobali ote, nga fona betaka moninga na mosinzo. Ere ozoluka oréfléchir, est ce que oréfléchir banégativité ya relation amoureuse ndenge ezalaka, tu vois? Alors ere ozoluka osala makambo wana, dis-toi que yo mpe bakosala miso fois deux pour comprendre. Na vie nde tozalaka boye, mutu na butu Nzambe adestine ye na moto esengeli azala na ye. Nzambe déjà destina bongo yango. Nga aloba destin bachange yango te. Vanda wana, zela moto Nzambe atya mpo na yo, ozala kaka na ye. Eza te ke so moninga azwi boye, yo sepeli, obi te nga mpe faut nazwaka oyo moninga azwi, so moninga asali boye, nga mpe faut nazalaka nde moninga asali. Non, chacun a sa manière de vivre, chacun a ses goûts, chacun a ses particularités. Mosu mobali wana azali kwa Flore to azali goût na nga, aza goût na yo te. Soki oyo obetaka mosindo, epousse oyo na mabe. Oso ozwi mobali wana physiquement te, ozwi spirituellement. Alors spirituellement na se kokepa banganga, ere okepa banganga, okangi mobala bato to oséduire ye na bamanière moko oka ndenge ezalaka que non, tu as tout fait, oséduire ye sexuellement, tout ça. Parce que ere aotombele mpo mobali atombaka ne kaka, tu vois, ere oséduire ye et après so ozalaki bagoût na ye te, mo te kozalaka bagoût. Sokanga toyeba kobeta moto mosinzo, ntango olobaka mobali moto alingaka na famille, mosinzo ezalaka faute ya mwasi to ya mobali? Mobali mpa kolinga oyo, mwasi koboya. Mobali mosusu abengaka oyo aza camarade atola nini nalingi. Donc na relation wana mosinzo, ba phénomène mosinzo ezalaka faute ya mobali to ya mwasi? Moi, je dirais que la comment, faute eza partagé, e côté ya mwasi, e côté ya mobali. Parce que yo mobali, ere oyebi ke Nancy azalaka camarade ya Flore to Nancy aza camarade ya Sara, ere Sara to Flore azoya obeta, azolinga abetanga mosinzo, so oza mobali ya malamu, oyo oyebisa ngai keno: "Ah Nancy, tala boye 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 boye." Soki bolinga tosala jeu mpo tosala jeu d'attrape mpo tokanga ye, eza mpe kaka une manière oyo esalaki ekase mpe eloko babengi mosinzo wana. Mais oyo mobali mpe ti moninga ya mwasi na yo azoluka beta moninga ne mosinzo. Yo mpo ondimi bosali mpe vie amoureuse, tout ça, c'est que yo mobali ozali mabe. Tu vois, c'est que bolingo mpenza ezalaki mpe te. Na camarade nde aza bien, camarade ex wana te, nakozongela camarade oyo. Mobali soki alingi déjà akoma, ah, ye namoni aza bien, faut tovanda na ye, nazozwa soin na ngai. Abosani na mwasi na ye oyo azalaka ne mayeba te eza camarade ya mwasi na ye. Voilà, yango nalobi te. Donc babiloko mosusu eza nango bacomplexe moko boye. Donc ozobimaka na moninga, boyebi ke elle, elle va prendre soin de toi. Non, tu dois mettre ça en tête que c'était l'ami à ta copine, c'était l'ami à ta fiancée, c'était l'ami à ta femme. Donc ere ozoluka ondima ke moninga wana beta ye mosinjo wana, c'est que d'une part bolingo na mwasi wana ezalaki. Siko soki une fille moko boye aza copine te, tozala copine mpenza, copine te neti ngai ozalaka tola te, azalaka fille moko boye boye, bana kaka bon, opesanaka bonjour, ozala banumero, osololaka kaka nde ezalaka bonjour, boni, bien. Mais eza déjà Okutana te so mobali alingi, eza mosinzo. Eza déjà mosinzo naka to te, Flore. Eza mosinzo te. Flore, nga nalobaka eloko wana, naloba yango toujours, eza baprincipe oyo na tya. Ata mobali oyo nga na oyo toyebi te, ekalingaki oka na nzela, soit par hasard, le fait ka bovanda ata une façon mbela okoka, so alingi nga na olingi te, parce que aloko na beti mosinzo, ata tovanda deux fois, trois fois te, il suffit kaka atya yo nde lisu, nga na osala ngo te. Non, eza question ya chance te. Yana motu moko ayebisanga Nancy, mosinzo eza mabe te. Wana oloba, je sais là où je vais revenir. Mosinzo ya mabe te, eza na bamakambo mosusu esalaki na manière wana nde likambo esalema na façon wana nde mosusu mobali eza voilà, eza destiné na ye ke okoleka epa camarade na nga mpo okobala ngai. Oui, mais c'est vrai, ça fait toujours mal, ça fait toujours mal kotala ke copine moko to motu moko ozalaki na ye, ata ya par hasard kaka, abima na mobali. C'est vrai que la nature, elle est bizarre. Destin ezalanga, ngai namona destin eza un peu bizarre, parce que ya makambo oyo tokosala te, oyo ekosalema te, mais esalemaka. Pourquoi? Parce que eza destiné bongo, tu vois. Mais la nature ya motu, logiquement, moi je trouve que c'est inhumain en fait, kobeta moninga mosinzo. Oui, merci beaucoup, Nancy Kassongo. Oh là là, tozopasaka tola, tozomeka malembe malembe, décortiquer mpena mama likambo yango. Mais histoire tokobeta yango, nayebi ki bino tu bozolanda, boza tia posé, boza toujours branché na Sara Tola TV, Makinisi TV officiel. Babi awa nde bozwa émission nyonso, tout politique, musique, tout tout là, biso osala nyonso. Tali kotomoni Sara Tola TV, osabone biso Makinisi TV officiel. Awa nde mama somo Sara Tola. Babi motu moko bopesana nde kaka mbote na nzela, osolaka pas comme tel neti bakopi te. Neti ngai na yo boye na sika songo esimata ifoji te, mbote mbote kaka. Lobi soki alingi mobali na mosinzo te, oyo na yebitika kozala camarade te, me mosola ya solo. Ya mosinzo, ya mosinzo. Pourquoi? Parce que neti nga na vie na nga, nakoloba ke nabima nao na mobala motu te te, mais nayaka na principe moko na vie, lobake nayeba te, ata toyebani te, tosololaka te, mais une fois nazalaki na motu, so balakisi ngaka, omoni garçon ozalaka na ye, ta mwasi ne ye wana, esalinga mpasi. Natiki, lobaki nayebaka azala na mwasi na ye. Maintenant namona ye te, mais une fois miso yanga na ye ekutana, namoni ondie nasali ye mabe moko boye, naotika. Donc eza yaka mosinzo. Po bakobaka mpena yebi na ye ki wana mpenza jo na yo eza mpena boye, papa Diego azalaka mpena na mama Sara to na ndako moko, nalinga ya sanga nini, ombongo na bango otambola ye mosi mpe libala na obomi, mais ye azocontinue kaka mobali. Bondoki na complexe. Bato banviaka vie ya motu, alingi akomaka place oyo ozalaka wana, yango wana nde basukaka bongo, motema mabe. Oui, merci beaucoup. Motema mabe, tokende mwa mbango mbango, tobeta mwa lisolo. Sara Tola na lisolo moko boye, j'ai une copine ana Suisse, amenga makinisi, naza na problème moko awa. Ntango nakomaki Poto, nazalaki na bato bayambaki ngai, mpo eza mboka sika, sokuti baninga oyo ata nakini mpo mabomba ezalaka bongo etanga tola, ata motu moko ozalaka bacamarade te, mais soki opesaka ata mbote, okutela mboka libanda, bokoma lokola famille. Abi Flore, tozopesa ni mbote, tozofisa na Kasavubu, mais azalaki mpena camarade te, tozokutana kaka mosusu, bazala na boutique, nasombaka eloko kanda ezalaka, bazoteka basucre na ye Suisse, nakutana na ye kanda ezala na bamarché na biso, tomoni Patricia na lokolo mayabe, tosololi. Abi te komona eza Patricia, me napesika exemple. Abi bayambanga mpe na Poto kani ezala bepoto sika ti mwa weekend, esenga mwa boite mwa nini, ayozwanga, topesana baadresse. Azwaka nga, tokutanaka ti navandi mpe motu moko aye olinga nga, motu moko aye olinga nga boye, toka mpe komesana ye. Moto yango mbongo mpe na poto abetaka mpe kayu, amonaka azanga eloko te. So aye weekend boye, ayazaka na Londres, ayaka Suisse, so ayeba obisaka bacopine na copine wana kwa mpe na famille. Alongaka mpa na yaka mpa na une semaine mpa na biso po etanga naka na mama bango. Nga mpe nalonga mpa nde nakie mpa na ye, tovandi, tosali mpe kaka nde ezalaka enjoy. Mobali na ngai yaka, soki aye akabela bango, so ye na Londres elamba bilamba. Tovanda, tovanda, tovanda kani naluka mwana te, naluki mwana, mwana ozwa mwana te. Anaïs copine nanga mpe copine naza mona première mona pota moni poto nde eza mwana bambula bayina nde deja eleki moni poto ezaka soki oboti oza na avantage. Eloko mobali aosalela ngai esika songo ozoyoka, eloko mobali azosalela ngai bebe na ngai nabota na ye mwana, naluka mwana naozwa te. Napesa kasi ah po tolandela batraitement, tokongi batraitement na ye boye na moment. So mobali nanga auti Londres, nakozala pe te nake marché, akuti ye na otika bango mibale bakosolola, bakomela okini nde kutu ke non, likambo ekosalama. Mosusu nazalaki na bima, mobali nanga benga opatisa na nasi nakomi natyapatisa po talaka nde ezalaka nasi nakoma bisinga te. Nga na ndako te, mais natiki Lorraine na ndako, akoyamba yo, asalambelaki yo, ayaki toyaki na depuis lobi na butu, pas de problème. Ayebi na ndako, nga mpe nakelanga mpe marché na ngo, mais nayebi kaka non, azali bien Lorraine, azali bien na mobali na ngai, baosolola, kozala mo kitoko. Nakenda nanga mpe wenze, asala basha na nga, nakomi na paleka nde ezalaka sonné yango na soki namoni tofungola te. Mais basite bapoto ezalaka soki koyeba bacarte, bacarte ezalaka otie carte omati, soki osengi ya ye te, yo mpo otia carte na yo omati. Ntoka bamibali bamelaki deja whisky na mwa mwasi wana, bameli, bameli, bameli ti azobeta nde ya bakode na bango, rien. Tinga mpe nakota, motu mpe amona te. Nafungola porte boye, ntango nakoti na mati, natala vraimen porte po nakota boye, namoni salon ya kopanzanaka nde ezalaka. Naleka na kuna, nata nafungola porte boye, o mobali na nga likolo ya copine wana akoma deja famille po tomesanaki kutu sœur na ngai, même liboto oyokaki yo na ndeko na nga ekoma kutu yaleta mbongo na nga keye bandeko na nga mbongo na nga na Kini. Nakuti eloko ya mobali na ngai to nakuti ye nazangi eloko ya koloba, eka naningisi bango mbala saute, mwasi asaute, oh excuse moi même. Mobali moko atie motu na se, la fille nakutaki na ye aloba eloko te, asuki alati elamba, abimi na salon. Nga moko naboya koganga, naboya koloba mpona aza copine nadia ndeko, nasambwisa ye ye mosusu esala mpe mabe. Bon, na mingi bakondana na ntango lisolo ekobeta, bakondana nga fana benga la police, osambwisa yo lecture na internet. Mais tant que natali mpe tokabwana mpe vert, namoni boye nasambwisa mobali wana aza responsable, mobali obena olinga balanga yo, nabombaki mabe na ye, nakutaki bawiski ekosala ngo. Mais bakendaki, bakabwanaki, croyaki na silence nanga mwasi akoki kos'excuse, mobali mpe akobikitisa mpa nanga. Non, Flore, bacontinue libala, bakonza libala na copine na nga wana. Somo nabimaka bo na resto, namona bango, nga mpe naye koliaka nde ezalaka to mobali akei kobenga mile komeye mwa kilo monza moto asali mabe po abenga obanga nga mpe nakome mpe komonaka ata natika mpe kaka motivation yango. Mais nayebi nakangaki mpe makasi te. Naye na restaurant, nakoti na restaurant na bango, bazolia, nga mpe navandi mpe pembeni copine na nga ti napesaki ye temps peut-être mosusu éduqué azonga mpe s'excuse ka nde ezalaka, mais as'excuse na ye te. Nakuti so mobali na ngai aye mpena na mobali na mwasi auti Londres, oya mpa na nga, akoma okitela pa la fille, akoma okitela kuna yaya na lela kaka ya yamba ngai. Ntango na mise na poto, nakoki kosungi baka lisu na eloko kosala te, so nakeka yo nakobengisi, naokabele mbongo kwaki. Relation naka jour wana ekatanaki, esu bakwiki ya whisky ebambaki bango okobwa mpe moninga po poto mpe na mosusu nakutaka nango normal, moi normal. Mais bacontinue na relation, bacontinue relation, bacontinue relation. Et après jour mosusu bakomisa ah Flori batongoka loa na mobali nini, yo kotika loa na mobali nao. Nazanga mama koexpliquer bango, nazonga na benga bapasteur na nga. Pasteur alobi ke non te, aza mobali akozongela su te, il faut otika ye. Sali befort na lela, donc nakonda na perdre même santé. Bapesaka baconseil, bakamai baolebisanga te, monde ezalaka boye, nasala tika mobali. E après nayokasa moke, mobali nanga abali fi wana, asali mariage. Sara ntina asali mariage, babalani. Siko ntango babalani wana, nazanga mpe eloko ya kosala. Nosala nini? Abala luka biso babaki mobala vie nanga tika basi. Oyebi ke lisolo oyo, oyebi ke ya biso bayaki mobala vie nanga te. Biso na nzela na yo nde aza destin na ngai, akoki kobala nga mpe. Natika na nga, babala na bango, basala mpe libala na bango bien. Nga mpe na continue chemin na ngai. Après nayaki kosala mpe vie na nga. Et après une année na mariage na bango, libala mpenza bavandi. Donc camarade. Camarade mpenza, abala na mobali. Après une année, mwana azoya te. Luka mwana, baluki mwana, mwana azoya te. Mwana ayaka te. Bakende na l'hôpital, mwana azoya te. Soki mpe moko copine yango babenge bapasteur, baprophète, bazalaki moto ozala na motu moko bosala mabe. Un jour motu wana akenda bien, tosala ye tellement pasi. Loko osala ye pasi, il faut luka moyen osenga pardon. Bana balatika ya te, po basi bakende bala, basi babali na basala ya nyonso to fera batika mpe na vie na ye, asala mpe vie na mibali na ye mpe mosusu. Basabi te, faut luka la fille okenda na eloko atika na eloko moko, ata alimbi. Soki toza bato, mais Nzambe ayebi ke no osala ye mabe, osengi, okutani ofarafara boye te. Soki okutani, so osoli na ye, os'excuse, peut-être Nzambe akoki oloma, akofungola banzela. Abifla navandaka jour moko, namona telefone nakomenga message mpo na bloka ye mpenza ye na Facebook partout, na blokaka ye po ablesanga jour moko na restaurant. Deuxième fois namona na bloka ye, monaka akomelanga: "Ah bonjour, ah papa, eza ah eza ngai nani boye na boye, mene na biso tosolanga na ya namoni numéro nga." Mais la fille, tokomana su te. Après une année déjà, pekela bango asalanga nde nakokomela nga ngai na abenganga tosola. Namonaka ngo kaka bongo bongo, naboya nanga kokota mpe na mozindo. Namoni azo insiste, azobenga nga, na oboya, me azo insiste nde nayambi ye. Abi te, toza bato nde eza boye, fonga na tokutana tosolola. Abi tokutana tosolola, motu asalanga déjà mabe moko boye. Siko la fille mpe aza mpe motu ya motema mabe te. Kotala mpenza ye a motu moko abalaniza makambo, a eya mambo elekana na bafille basalasa mpe da bavie ocomprendre. Ata likambo oyeli ye, akosurmonte yango, aza mpena kopaniquer mpena te. La fille kobenga yo nof, tokutana tosolola bona bona boye. Abi pas de problème. Lokanga mpe nakomelanga mpe na makambo na ngai esi babalanaki yango na eyangela so bakontinuaki mpe nakangeli motema ezalaki te. Napesi yo mpe rendez-vous. Aye, nabe koyambe na ndako, tote na restaurant. Moto aye, avandi na restaurant, atie elongi na se, abandi kolela. Apesaka bonjour, explike yango problème te, abandi kolela lela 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 lela. Ah, kutu bato na restaurant akomotya biso ka ate kolela te. Explike nga ndenge koexplike na biloko etindaka ngai te. Mobali na yo motu ayebisaka ngaki yo asepelaka na yo lisusu te, yo osalaki ebona beka nde ezalaka. Mais lokwanga nasepelisi, tovanda, natalaki mpe te. Bon, eka besima mpe etambwisaki nga. Oza kaka moninga na nga, limbisanga. Bana bana mobali na nga bauti na biso na États-Unis, mais faut tobota po kanda ezala mikanda mosu esengaka faut mwana po compte na nga evimba. Kanda ezala po to nde tokendaka nde bakendaki. Mwasi avandaki, atiaki motu na se, alelaki. Akobenga bi Flore, nayebi te. Nayebisaki ye nakanda na ye te, mais boza mpe bato bokosunga biso. Flore Makilisi yango oza fille moko réfléchissaka, ozalaka mpe bien. Lisolo wana eza lisolo ya vie na nga. Nabeteli yo nga nazwaki ye ndeko, mais ye atalaki ndeko wana te. Lisolo nabeteli eza vie na nga, eza histoire vraie. Nalimbisa ye to nalimbisa te? Mpo abi soki nalimbisi ye, Nzambe akoyokela ye, mana ofungole motema, akobota. Bato balandi biso, j'espère bolandi lisolo tobeti yango calmement mpe posé. Mwana mwasi ana besoin ya lisolo, moninga na ye azozwa mabota te. Basali bayebisi eke na moto osala mpasi, il faut alimbisa yo na motema, alimbisa oka na monoko te. Papa wana mosusu ezalaka tolala, alimbisi yo na kati, ovanda nango sikoyo. Oyo evandi na motema wana eza Nzambe. Faut ofungola motema mpo moninga azwa mwana. Abi Flore boye edenga na minjo na suki balanaki nyonso mpona nga, il faisait tout pour moi. Donc nalimbisa kolimbisa boye eza mpenza kati te. Na pardonne, na pardonne te, nayebi ke oza na bino, boza bandeko basi. Histoire oyoki yango, osala tola, oza mama, oza na mobali, oza na bana. Libala esengaka mwana. Libala moko tovandaka lopasi tati bozobota te, bien sûr mwana otaka pa Nzambe, mais eza bapasse moko boye elakapaka biso na futur. Okosala moniki na mabe ya nasala eleka, mais lobi na yo ekomi korattraper yo. Eza moninga wana osengi pardon, Sarah Tola, tant que mama, tant que mwasi, tofongola mpe moninga nzela. En fait, na parole na nga oyo nga nayebi ke pardon edépendaka kaka na biso te. Oyebi, ntango tolobaka Dieu est juste, justice ya Nzambe existaka, existaka. Donc nga nakolimbisa ye comme tout la dame mpe akolimbisa ye, mais soki Nzambe azofrapper ye, peu importe bapardon oyo baopardonner ye, so eza na volonté ya Nzambe. Pardon ya puissance oyo elibéraka. Oui, yango nazoloba. Nga nalobi nini? Nga na accepte kolimbisa ye. Donc si je suis la fille, na olimbisa, parce que toza bato. Peut-être mpe ezalaki destin na nga te, eyaki nzela na nga te, po biloko mosusu ezalaka, ezalaki nango mpe nzela na yo te. Toboyi te eyaki na ndenge mabe. Ouais, tokondane mosinzo, oui, mais déjà ekomi mpona miniti oyo, déjà ekomi bolingo mpe ekoli, on n'a plus le choix. Donc toconsidérer yango lokola destin. Lokola eza destin, Nzambe ekokisama ebongo, azaka insensé ya olimbisa bango. Mais sikoyo nakolimbisa wana nde biso bato tobosanaka te ke moi, je peux te pardonner, peu importe ya maboko osala nga, mais Nzambe na likolo asalaka toujours justice na ye. Ntango balobaka vengeance totikela Nzambe, c'est-à-dire que Nzambe avengeaka, asalaka justice na ye. Donc ngai nakolimbiso, la fille mpe akolimbiso, mais so eza yango volonté ya Nzambe eteka, alingi ke yo ozwa mpe mwana obota, parce que ofaire souffrir mpe motema. Ntango wana moninga alela. Voilà, Nzambe mpe atikeli oyo mpe yokana oyo. Yokaliaka neti nga na Sarah Tola, toliaka, tomelaka, tosola mpe lobi ka mobali ya Sarah Tola. Flore, bato babengaka biso bafille internet, tozala ondie bapagano, mais tosambelaka, tokendaka baéglise. Il faut pas oublier que Dieu existe. Peu importe ya bamabe tosalanaka, yango mona nalobaka phrase moko: tosalanaka bamabe te, bafutilité mosusu, mais biloko mosusu, ntango Nzambe akobanda kosala justice na ye na bavie ya bato, tokoya koperdre na chance moko ozalaki nango ya monene kaka mpo osalaka motu mabe moko boye. Et puis mabango osali motu kaka na sentiment ya kosepelisa bato. Tokomomona lelo na internet, ozalaka bien na moto, osolaka na ye bien, mosusu toyika boye, aleki abanda ofingo ntango mosusu mpo asepelisa motu moko boye. Mayebi te ke pasi oyo oyoki ese oyebaka ke mpasi toyokaka na mai ya miso na biso, tolobaka: "A Nzambe, moto mpe nasala ye." Oyebi, na soulever point moko boye. Boye na vie nde tozalaka boye. Flore, lingaka bato basalaka mabe, kolinga oblessaka bato te. Nga so na blesser motu, Flore, nazalaka prête. Omoni kaka na makele na nga, na monoko na nga, nazalaka prête ya koluka motu wana, nasenge pardon, mpo pardon na ye eza important na vie na nga, parce que soki akoma okanga motema ne pendant ta molai, azolelaka na nkombo na nga, Nzambe aoyoki. Surtout likambo soki oza innocente, nde ezalaka ke motu moko asali yo mabe, yo sikoyo bando rappeler Nzambe ke fille oyo mpenza, banda toyebana na ye, Nzambe, nasala ye ata mabe ata moko te, mais pourquoi ye olingaka mai ya miso na nga? Pourquoi ye olinga bonheur na nga te? Mama, tosambelaka bokanisi eke na mai, Nzambe as'en chargeaka na baprière na biso. Ozo comprendre? Donc nga nakoloba ke totalaka plus lobi, tosalanaka bamabe te. La fille peut te pardonner, oui, moto akela likolo na se. Est ce que boyebi ke Nzambe mpona quelques personnes, kanda Nzambe yaka mabe, justice ya Nzambe mpe yaka mabe ke ya bato ya mokili? Ndima te bakangisi yo na prison awa na Makala, ke Nzambe arendre justice na ye na vie na yo, eza mabe makasi. Ozo comprendre? So otali Sodome na Gomorre, Nzambe aparvena kotumba mboka mobimba likolo ya erreur ya quelques personnes basalaki. Tu imagines kanda niveau wana? Donc longa Congo mpena ndenge eza boye, to 5 to 10 personnes moko boye baosala mabe, Nzambe atumbi mboko. Imagine, atali babebe te. Tu imagines, omona niveau akanda Nzambe, atali babebe te. So tozongi na ntango ya Noé, est ce que Nzambe amonaka teke babebe moko babotami, abeta mbula 40 jours 40 nuits? Ozo comprendre? Donc kanda Nzambe eza malamu te. Ndima ata bafunda wana justice na biso ya bato ya mokili, ndima ata nga nakangela kanda, ndima ata nga nalimbiso te, mais Nzambe alimbiso, parce que nga nako olimbiso te, mais soki déjà olele mpa Nzambe alimbisa wana bamabe moko boye osalaka nga, parce que tomona yango, osala motu mabe moko boye, osenge mpe pardon, aboyi. Ozonga wapi? Pa Nzambe. Nzambe, nasalaka Sara mabe. Nzambe, nasalaka Sara mabe, naluki ye, nasenge pardon, mazolinga olimbisanga te. Nzambe, yokelanga mama. Ozo comprendre? Donc tosalaka babiloko mosusu, ozosala yango kaka, mais likolo ayaya, totalaka mpe boye, Nzambe aotala. Bebe batalaka te. Sara Tola, minute oyo akomi na posa ya kobota mwana. Moninga nalobi nga nasi nalimbisa, me kolimbisa eza ya kati. Oblesa ye mokolo akutaka bino. Moninga kuta aganga te, abenga mokili te, agarda amobali alinga mi wana mpa ndeko nanga akoma famille, croyant ke boya kosenga ata pardon. Mais deuxième fois lisu na restaurant epesi lisu te, ntina lope te. Donc c'est un peu ça. Tolukaka solution, tosala bato mabe te. Sara Tola, ndenge alobi, okosanga mandele lobongo, lobi lobi eza ya Nzambe. Tobongisa mikolo na biso. Nzoto ekokufa, ale molimo ekende wapi? Tola place molimo ekendaka toyebaka te. Nzoto okolatisa yango, okotombola, okotya tatu, molimo na yo eza kati ya biso bato. Merci beaucoup, Nancy Kasongo. Merci Sarah Tola pour l'intervention na yo. Nancy Kasongo, j'espère oyoki histoire wana vraiment très bien. Avis na yo par rapport ya histoire oyo? Bon, par rapport à l'histoire, c'est vrai que tout le monde déjà a chuté. Non, on verra que, en fait, kolimbisa, c'est trop facile. Tolobaka, tolimbisa, tolimbisa. Mais tant on doit endurer, quand il y a des passion, tu vois. Donc c'est pas facile ya kolobaka que non, je te pardonne. Tokutana bake ebele, tokutana baproblème ebele et ça n'a pas été facile ya kopardonner. Bato bakoya que non, non, silimbisa boye, mais ozotala makambo oyo viva. Oyebi mosinzo niveau humilia. Ovandi, abeti yo mosinzo moko, mais et puis ezoleka kaka na miso ya bato bayebi yo. Ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile de pardonner. C'est vrai qu'on peut dire pardonner, mais nga nazo encouragé te ke moto alimbisa te. Nga bikaka que non, ce n'est pas facile ya kolimbisa. Neti nga nazona autant vana limbisa wana pene eza ngai koya na souffraki, ayebaki te ke na osouffrir. Kasi yango te oyo bakinisi oyo tosalaka. Bato bana eza. Sara, ata moto apesaka bato bana eza Nzambe, toboyi te. Apeso na bino koma nazonga na point fi. Oyo tosalaka, mama, oyo nyonso makinisi, oyo nyonso tosala na mokili, oyo nyonso tosalema na se, futama na se, futama likolo te. Ocomprendre? Okokelela mpe pa Nzambe mpo boti te vino ya mobimba mpo sala motu moko mabe. Oyebi te, mosu akoma mpe na pomme na même poison, akufa. Ma chérie, t'inquiète, t'inquiète. Kozala chérie eza déjà pas moko kosali na vie. Kozala chérie déjà eza, oza déjà na baaffinité moko boye, oza déjà na mwa, comment on dit, c'est-à-dire moi basecret moko boye. Oyebi kosanga, bolimbisa ngai, kosangisa nzoto déjà eza facile te. Ocomprendre? Oyebi basemence oyo bosepartage te. Ocomprendre? Bose partage basemence moko oyo ye soki akenda ozwa yango wapi, me ngai na ndimi nazala na ye, nalati basemence wana. Ale yo oya kaka obouleverse kaka relation yango. Mingi baboma bango neti moko auti okufa na poison. Mpo na nini? Mobali ya bato. Neti na okata motu maloba te. Obeti moninga virunga. Soki oyebani na ngai te, comment je peux dire, c'est mieux kutu toyebana te, wana kutu eza virunga. Mais le fait déjà oyebani na ngai, le fait déjà topesa na mbote, carrément tu komobanga. On n'en disconvient pas. Ata déjà topesa mbote neti ma chérie, toyebani ne lelo, ocomprendre? Lobi na omona ye mpo aza na Sara, tokovanda, tokomela, mais eko coïncider que na présenté mobali, na présenté nde tovandi bo ate, lui c'est mon chéri. Jour bakokutana quelque part, est ce que ye akolinga mobali na nga? Parce que déjà oyebi ke te aza mobali ya ndeko na ata namoni kaka, tu vois. Na mosinzi ozaka te bobeta ba 20 ans ensemble, non. Ata toyebani ata lelo lelo. Ata lelo lelo eya déjà mosinzo. Ouais, nanga na bakisa, nanga na bakisa, nanga na bakisa eloko moko boye. Eza na histoire mosusu ezoya na opesi yango, tobeta yango, mais nalingi narelakisa bato niveau ya kopardonner facilement. Non, c'est pas facile. Nayebi ke David Menga otya biso boye, mais toshite na ndimi te kuna kobwaka libanga, mais eza oyo ezoya. Donc émission oyo ekoya mbala oyo, na opesa yango flore mpo eza conception ya flore. Obima na mobala motu, olinga na mobala motu, oyebi ke oyo mobali na ye, obimi na mobali na ye, alimbisi yo. Bakaba wana mobali wana mpo na yo, alimbisi yo, alingi siko mobali mosusu, akuti yo mpe na badifficulté moko, bakomo aider yo, eza le passé, osengi mpe bapardon, okomi sujet ya kokosa makambo epa mobali ne wana susu, mpo bakabwana lisusu kaka. Nazolanda partout, bolandinga tia. Opekisi, opekisi ye, bokabwani, oyebisi Nzambe, oyebi, oyebi biloko mosusu fo ofunda bato mpa Nzambe. Ya histoire vraie, mamu naoloba na histoire vraie ngango na vivre yango, mutu ndenge baosala ye yango, mais moto aka na motema azopardonner la fille facilement, mais komi ntina niveau fille wana, oyebi nde ezalaka ke olingaka mpena nde fille oyo azala na esengo te, okoma olanda odétruire ye partout. Eza histoire oyo mikolo ezoya. Siko boyebisanga makambo bongo, fo kopardonner ntango akóma na aza mpe capable ya kotiele mpe poison. Okufa mbala moko. Lobiki tolimbisaka po Nzambe kutu oyo asala biso, tosala jour. Tolimbisana biso. Eza pardon, émission na yo osila te, kolimbisa oloba. Oui, merci beaucoup, merci beaucoup à basœur nanga vraiment mibale oyo tosola bango histoire. Histoire eza kaka ya biso te, eza mpe na bino. Banumero eza wana, omona numero ya Sara to omona numero na ngai. Ma sœur, ndeko wana aza mpenza na posa ya aide. Sara Tola na posa aide po asukaki jour wana répondait la fille te, abimeka na kolela ka nde ezalaka bakita dans longtemps, mais la fille mpenza azobenga, aza mpenza besoin bapardonne ye. Toza wana, eza yango émission ya direct te mpona kobenga mpona solution, mais masima totya mpena micro, tozala mpena direct, mais baréponse na bino tokotanga yango na baremarque, na bamessage, na bacommentaire. Tolakisa ye, tokobenga, tosala mpe même bacapture mpe alaka mosusu commentaire na Ata émission olanda. Akolanda yango, tosali capture, totindeli ye, toyokayoka avis na bino tout. Merci beaucoup na bato nyonso bolandi biso. En tout cas, babi émission eza bongo, tomeki lisolo. Ezaka Tola, j'espère que bolandi, bolandi sujet oyo, oyebi mpe conception tobandaki yango. Nga uta epesi na makana na mot de la fin te. Epesaka Tola kana. Merci à Landry Futi na Nzambe akaluka, et puis merci aussi élève du maître Bina Filet. Merci à tout bozalaki branché. Nous sommes arrivés à la fin. Sara Tola te, soki yo Libanga eza te, ozoyoka te. Ye nde fabe eza te, nasika songo nayebi yo ozanga te. Libanga eza na moi deux personnes. Je salue nan, comment on dit, Dada Olitara, ba bisous en place oza. Pourquoi pas là, je salue mes enfants, la mienne Lina Kasi et Steve Tarita. Oui, merci beaucoup, hein, Steve Tarita, la même Lina Kasi, babebe ya bamama, hein, topesi bino mbote na se mazingo babi. Bana nyonso topesi. Et Brian, hein, mama fayola yo nini na yo, comment dirais-je? Dolé. Dolé, mama ye dolé na samusa bakabeli 100 $ kani yaki boye nateki ye. Oui, merci beaucoup na biso balandi histoire oyo. J'espère que bacommentaire na bino ekoaider biso, bosala yango mpenza ndeka tolingaka biso mpe. So remarque ezali nde toza mpo nabiki ezangaka nango te, me mafinga te, tolukaka solution, tozomekaka malembe, toaider moninga ti tokokoma. Merci à mon équipe technique ya la caméra, j'étais avec David Menga, malgré azokata biso abi tochite. En tout cas, émission yaki kitoko mingi, soko mpe elengi makasi. Mbala nsima tokozwa mpena temps ya kobetabeta. Soki bosengi tozonga lisusu na lisolo, tokozonga po moninga mpena azozela, esaka Tola azozela. Merci à Landry Futila, Nzambe akaluka. Et puis birthday tu à toi, bébé Bisson Piana, Nathalie Kalanji, Mimi Kalanji, boza tellement ebele. Bichu Konyoko. Toyembela mpe papa chéri ata na suka. Papa chéri ya suka, oui. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa chéri. Nadama. JB Piana. Sulutani. Sulutani, mama mofute. En tout cas, wana aza icône ya mboka na biso, grand star ya mboka na biso, toza ko obligé ya kosepelisa ye. En tout cas, merci beaucoup. Oui, merci beaucoup, tolingaka bino mingi. David Menga, tokutani mbala nsima. Bye bye. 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 Eh. Ah, oh, bye.